J'aime bien vraiment, ma belle modèle evandi na nzoto, evandi vraiment kitoko. Regardez moi ça. E ekomi sikoyo ke ere nafongola, kofongola ezala na problème te. Eloko ozala na problème eza kosokola. Donc nde bateke o non, la Rose, mponga naza na libumu, mwana alata shapewear eza te. Non, ma belle, okoki kolata shapewear. E eloko na kosala, na kotya shampoing. Yes, mama. Singlet oyo eza bien parce que ezopesa forme ya nzoto mpe ezolia bamisuni nyonso oyo eza ya libumu. Shapewear eza vraiment important na bilamba oyo tozolata. Soki olati elamba moko oyo eza lokola baserre-corps. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez très bien. Là, bapesi biso oyo ezali ba shapewear oyo nakopartage na bino. Donc voilà, j'espère que boza bien. Boyebi ke bientôt là tozokota spring et bamanteau ezolongwa biso na banzoto, tozokoma mingi kolata même sexy, ok, po toprotege banzoto na biso mpe mingi na bamanteau. Là ekomi vraiment temps ya kolata mpe sexy, ya kolakisa banzoto na biso, bashape banzoto na biso, d'accord. Quand londe koloba bino ke la vidéo oyo eza sponsorisé na Barbrick, bapesi biso oyo ezali ba shapewear. Comme nalobi, ba shapewear to oyo eye vraiment ebele, ba les belles dames. Regardez moi ça, oui, tout ça. Donc voilà, boyebi déjà compagnie na biso oyo ya Barbic, basalaka ba shapewear mpona biso bamama, mpona biso bajeune fille, mpona biso bana. Oza na mposaki ya kolata elamba esala yo taille kitoko, kobosanaka te kolata shapewear. Ezalaka soki olati eloko moko, robe na yo moko, olati shapewear na yo, ozala oza na libumu, ozala oza na libumu te, shapewear ezalaka wana mpona kosala biso shape, mpona kolongola mwa mafuta mike mike e kosala biso mwa taille kitoko. Donc shapewear ebakisaka vraiment un plus na mwasi soki alati elamba, ok. Eloko ya liboso oyo naza nango ezali shapewear oyo nalati comme ça, ba les belles dames. Ba shapewear na nga, nalataka yango na taille S. Nga kutu nakoki même kokende na XS, mais taille na bango oyo baza nango ya mokie ezali S, yango nakenda na S, ok. Donc shapewear oyo nalati ezali ya maillot de bain, ba les belles dames, que j'aime bien. Donc comme bozomona, esali nga vraiment très bien là. Regardez-moi ça. Et eloko nasepelaka na bashapewear na bango, parce que awa ezalaka ya koserrer makasi comparé ya awa. Awa eza vraiment serré makasi te, mais awa na libumu efini biso vraiment mpona kosala biso shape comme ça. C'est vraiment joli, que j'aime. Et comme nalobi ke oyo ezali ya maillot de bain, okolata comme ça, olati pantalon na yo ndenge nalati, ozwi veste na yo moko na ntango tokokoma na baspring comme ça, ozwi veste na yo moko, otie likolo, ça fait vraiment joli, que j'aime bien. Donc taille oyo nalati na shapewear oyo ezali na taille S, comme nalobi, ok. Donc eloko mosusu oyo eza kolanda biso ezali na oyo ezali t-shirt. Donc ezali top comme ça ya serre-corps nde bozomona, ezali ya body suit. Donc eza ya maillot de bain comme bozomona, mais tissu ya oyo eza tissu moko serré te, eza tissu moko serre-corps comme bozomona. Oyo okoki olata yango te ke epesa yo forme ya nzoto, mais eza kaka body suit comme bozomona. Oyo eza kaka lokola serre-corps comme bozomona. Et naza yango na couleur oyo bozomona comme ça, je pense que eza couleur grey, je pense, oui. Et naza yango na taille S et tokomeka yango na nzoto, ok. Ma belle, top na ngai nalati ya maillot de bain, comme nalobi ke eza vraiment serré te, eza kaka serre-corps comme bozomona, mais esali nga te ke ndenge oyo ya noir esalaki nga. Comme bozomona, eza te ke eloko moko ezokanga nzoto, mais eza ke eloko moko, top moko ke olingi olata, otie pantalon na yo e otie basket na yo, ok, shopping. Donc eza comme ke olati lokola t-shirt, mais eza t-shirt te, ezali body suit. Eza vraiment nice, que j'aime bien na nzoto ndenge evandi, evandi vraiment joli. E na nsima na biso, c'est comme ça. Eloko oyo koya kolanda encore, tokotala awa. Awa na chasse na biso oyo toza na oyo ezali singlet. Eza bamarque ya basinglet comme ça, comme bozomona, nakoya pembeni na caméra. Donc eza basinglet comme ça, ma belle, que j'aime bien. Ngai nalingaka mingi basinglet oyo. Basinglet oyo ya boye ezalaka vraiment bien parce que eza bashape ouais, ok. Comme bozomona ke likolo nango tissu, place tolo na biso ekovanda, tissu eza pete, mais so bomoni ke place libumu na biso ezali, tissu ekomi makasi. J'aime bien vraiment na biso bamama oyo toboti na oyo toboti te, bajeune fille, babiloko ya bozalaka vraiment bien na ntango oyo tozokenda baspring na baété. E na moto mosusu alobaki nga nalinga nanga kolata ba oyo ezali bamaillot de bain te, maillot de bain ezalaka nga matata mpona kofungolaka, j'aime pas maillot de bain. Moto mosusu apréféré kolata na ye oyo ezali marque ya singlet comme ça, eza facile mpona ye. Donc voilà, comme nalobi, ngai nazwi yango na taille S, oui. Taille S e nazwango na couleur ya nude. Nakomeka yango e nakozongela bino, d'accord? Voilà ma belle, là nalati singlet na nga, j'aime bien vraiment, I love it. I love the way evandi nga na nzoto. I like it. Comme na bibota nde eza. Soki otali ke modèle oyo ya top oyo nalataki avant oyo eseraki nga libumu comme ça te, parce que tissu nango ezalaki boye te. Mais regardez-moi ça, ndenge esali nga libumu e nsima na biso, c'est comme ça, evandi vraiment vraiment très bien. E eloko nasepeli na marque ya singlet oyo eza ke likolo nango batieli biso awa tissu ya pete, mais ntango ekomi biso awa boye, ma belle, ekomi vraiment tissu moko vraiment ya makasi mpona kopesa biso shape na nzoto. Donc pembeni na biso, c'est comme ça, comme bozomona, rien à dire, ma belle. Regardez-moi ça, regardez-moi ça, c'est singlet ndenge evandi boye. J'aime bien vraiment modèle ndenge singlet na biso evandi na nzoto. So moto amoni yango comme ça, akokanisaka eza singlet te, mais ma belle, eza singlet, oui, oyo ezali singlet. Regardez-moi ça, parce que nakotisi yango na kati bongo mpo eza molai. So tobimisa yango, c'est comme ça, comme bozomona. Marque ya singlet na biso oyo, nazoyoka yango mibale, nazwi yango na oyo ya noir parce que nasepelaki na yango. Nazwaki ke ezaka même singlet, mais oyo eza na couleur ya noir. Boyebi ke noir erataka te. Donc voilà, là ezali maillot de bain oyo namekaki ya liboso. Donc nazwaki yango mpe na pembe nango. Pembe nango, c'est comme ça. Donc oyo ezali shapewear. Donc oyo nalataki na noir nango e oyo eza na couleur ya pembe. Oyo ezali shapewear, ko bomona ke ezali maillot de bain. Donc okoki kokanga yango na se. Nga alinga mingi ba maillot de bain parce que maillot de bain ezwaka forme ya kitoko na nzoto. Na préféra na kolata ba maillot de bain parce que heure moko basinglet oyo, soki evandi bien te, soki ongunzami, omonaki ebimaka. Mais nasepeli na oyo parce que oyo eza molai, donc soki okotisi yango, ekobima te. Et là nazwaki mpe, comme nabiki, nazwaki mpe shapewear oyo na couleur ya pembe parce que nga vraiment mikolo oyo na baete nde tokokende baete comme ça, ma belle, basinglet na nga ebanda ozala kaka baoyo, bashapewear na nga ebanda ozala kaka baoyo, parce que là nazobénéficie aussi. Et baoyo bokokotia yango mpe na sa bilamba. Marque ya singlet oyo, okolata robe soirée na yo e ozwi singlet na oyo, otie na se ya robe na yo. Ça dépend marque ya tape ya robe ndenge ezali. Donc oyo ezo aider oke epesa yo mpe forme ya nzoto ke j'aime bien vraiment. Eloko mosusu oyo ekoki kolanda biso na chasse na biso ici, tozali na oyo ezali maillot de bain comme ça, mais oyo eza vraiment shapewear vraiment te. Là anyway, na omekango na bino, eza maillot de bain, eza ya basinga mike, comme bozomona, eza ya basinga mike comme ça e ezali na place ya kokanga na kofungola. Comme nabiki, eza maillot de bain e likolo nango, kote ya tolo, batieli biso baéponge. Donc soki olingi ogarder baéponge mpe soki olingi olongola, eza kaka up to you. Mais eza na couleur ya noir, nayebi soki ekoserrer nga makasi. Nazongo na taille S, tokomeka yango, totala ndenge ekozala. Ok, ma belle, nameki shapewear na biso. Ça vraiment, c'est pas vraiment shapewear parce que ezokanga vraiment te, mais ezopesa forme. Eza vraiment te ke lokola shapewear 100%. Eza body suit, mais body suit moko ezopesa forme na nzoto. Comme bomoni, evandi, eza na basinga mike e batieli biso oyo ezali ba éponge wana liboso. Soki olingi kolongola, okoki kolongola yango. Donc nga soki nalata yango, na olongola nanga ba éponge. Donc voilà, mais ça fait comme ça, tosala volume na tolo na biso, ça fait biso comme ça, ça fait nice. Et shape wana biso esali biso mpe bien. Comme bozomona, tissu awa eza te, eza vraiment serré na poso na ngai, ezosala vraiment kitoko. E nsima na biso, c'est comme ça. Ete oyo babiloko boye kozala basinglet na nga, bashape oyo ya boye kozala basinglet na nga. Basinglet normal, tosomba basinglet normal, ngai na kolata yango lisusu te. Ngai mingi na kobanda profiter na nga comme ça na bashape wana biso comme ça, na babody suit comme ça. Olati eloko moko, ata soki elie mpo na libumu esalasala baplis, ekosala baplis te parce que là ezodessiner déjà forme ya kitoko. Okolata yango comme ça e ozwi serre-corps na yo moko likolo, otie, ekosala vraiment forme ya kitoko na nzoto. Donc voilà. E eloko mosusu oyo ekoya kolanda, tozali na oyo ezali shape wana biso mosusu oyo ezali comme ça, eza couleur noire, mais shape wana oyo ezali différent. Ezali, comme bozomona, c'est pas vraiment singlet. Naye pembeni ya caméra mpo bomona ndenge ezali. Awa kota tolo eza ya kofungwama. Donc eza biloko moko ke soki oza na mposa kolata soutien marque ya mosusu mpe soki oza na mposa kolata soutien te, donc là ekozala différent ndenge bozomona. Mais ezali shapewear. Donc naomeka yango likolo ya shapewear oyo mpo bomona yango ndenge ezali, parce que nakomeka yango moko te. Ok, ma belle, eza même shapewear oyo nalakisaki bino na couleur ya mwindu, mais lokola naza na body suit na kati ya mwindu, bomona yango te. E nazoki yango na deux couleur, na couleur oyo ya cream. Ok, donc mais eza kaka même shapewear na mwindu nango e na cream nango. Donc voilà, na cream na biso, shapewear oyo nalati, c'est comme ça. Donc okolata yango comme ça, otie soutien na yo normal oyo yo olingi pour ke ematisa yo tolo, e ozwi shapewear na yo oyo olati mpo. Epusa otolo liboso e esala yo forme na nzoto. Comme bozomona, c'est comme ça, c'est vraiment joli, c'est comfortable. Eza te eza trop serré te, eza ke ezopesa yo forme, mais oza à l'aise na peau na yo. Donc c'est comme ça na nsima na biso. Donc voilà, c'est vraiment joli. Okotia yango boye na se ya serre-corps, na se ya robe, na se ya chemise. Donc ezosala yo forme bien. Shapewear oyo eza parce que ozolata yango na soutien oyo olingi, ok? Mpo mosusu olobaki: "Ah, nga mabele na nga eza mokie, nalingi eloko moko nalata evimbisanga mabele." Okolata yango na soutien marque nyonso oyo olingi. Malamu ya shapewear oyo, soki olati yango, oza na soutien na yango nyonso olingi kolata, okoki kolata nango, eya na problème te. Soki olingi kolata soutien te, eza mpe na problème te. Okoki toujours kolata shapewear na yo e olati soutien te, ekosala toujours tolo kitoko. Mais sunu te, vraiment que j'aime bien. Eza biso comme ça, comme bomoni, tokanga biso awa makasi e awa ekangi vraiment makasi te, mais awa na se mpe ekangi biso makasi. Donc ça fait vraiment joli, rien à dire, I like it. Shapewear oyo nalati ezali ya bodysuit, ezali ya maillot de bain, mais marque ya shapewear oyo eza sikoyo ya cycliste na yango. Bozomona, so olati robe moko boye kituti na sa makolo, oza na mposa te keno mipende nde ekangama ya biso, ozala mal à l'aise. Donc oyo ekoaider mpo mipende ezala sur place. Tobiki bato ebele baza na problème ke soki alati elamba na ye, omona mipende ezokangama kangama, azokoka te. Là c'est bien parce que eza cycliste comme bomoni, mais likolo nango ezali ndenge moko, likolo nango eza ndenge moko na oyo nalati, eza ndenge moko, mais seulement ke oyo eza na cycliste. E soki olati yango mpe, ekobouge te parce que eza na basilicone wana, comme bozomona. E na se na biso awa eza ya kofungwama soki olingi ke osala pipi. Donc voilà, na se nango eza ya kofungwama, oza na mposa kolongola nyonso te, mais seulement ke oyo nasepelaki nango mpe parce que ezali cycliste na se nango. D'accord, ma belle. Ntango nameki shapewear oyo, oh my God, naza vraiment choqué. Nde nameki yango comme ça, naza vraiment choqué. Modèle evandi na nzoto, evandi vraiment kitoko comparé ya oyo ya maillot de bain. Oyo ya maillot de bain, nakolobaka eza bien mpona chaque jour. Esala, nakolobaka eza bien so oza kolati robe moko vraiment ke ezwi yo taille e olingi ke taille no vraiment emonana kitoko. Ça là, c'est vraiment joli et pourtant ça c'est bien, mais je préfère ça. Ça là, nakobake mpona chaque jour, oui, mais oh, vraiment mpona forme, ça là is the best. Go for this one, j'aime bien. Modèle evandi na nzoto, the way elienga awa, j'aime bien ndenge elienga ici là, elie vraiment très bien, I love it. Eloko na biso ya suka oyo toza nango na Barbik, oyo batindeli biso, ezali oyo ezali shapewear ya cycliste. Boyebi ke ngai nakozangisa te kozwa shapewear ya cycliste, parce que shapewear ya cycliste, okolata yango avec tout, avec mini, avec komona nini, coupe, okolata yango avec jupe, avec robe. Moi j'aime vraiment shapewear ya cycliste, parce que oyo malamu nango eza ke ekomata jusqu'ici na libumu. Donc ekomata jusque là na libumu, bendana oh, eza wow, eza makasi. Tissu na biso eza makasi, c'est que na se awa eza makasi te, mais ici là, nakokoma mpe eza makasi. Ba les belles dames, tissu oyo eza makasi, mais kona totomona ndenge ekosala. Donc nameki shape wana biso ya cycliste, comme bomoni, na body suit na ngai, nalongoli yango te pour ke bomona yango ndenge ezali. J'aime bien, j'aime bien vraiment ndenge evandi nga na nzoto. Moi j'aime bien ba shapewear oyo ezalaka ya cycliste comme ça, parce que oza vraiment à l'aise. Soki oza motu oyo ozalaka mipende ekangamaka, soki ozotambola, sala ekoaider oke mipende ekangamaka yo te, ozala à l'aise na kati ya mipende na yo. Eza vraiment kitoko. Tissu nango awa na suka eza pete na makolo, ko bomona eza tissu ya pete, mais so toye awa na libumu, botala, eza biso jusqu'ici likolo. Nde bozomona, eza kaka jusqu'ici na se ya tolo na biso awa nyonso. Tissu nango eza makasi e esali biso oyo ezali forme vraiment kitoko. Mpe je pense pas ke kokita, mpo eza na silicone. Silicone eza na ezoaider ke evanda na poso. Bobiki na tiango likolo ya maillot de bain, peut-être ekokita, mais soki oza na poso na yo, ekokita te, ekovanda vraiment, ekangami na poso, ekokita te. Moi j'aime bien les cyclistes comme ça. Eza biloko moko kolataka chaque jour, evandi biso comme ça, c'est vraiment joli et rien à dire, I like it. Nasengi compagnie na biso oyo ya Barbic, nasengi bango merci beaucoup na kosponsoriser La Rose Show. Merci beaucoup. Barbic ezoteka bashape oyo bamarque ebele. Peut-être oyo La Rose alakisi, osepeli nango te, ma belle, beta tour na Barbic. Donc voilà, nakotia badétails na bango nyonso na se ya video. Ok ma belle, là nafongola kelisi ya suki avant ke nasokola ye suki oyo. Eza déjà 3 semaines, oui, je pense 3 semaines. E ekomi sikoyo ke eya nafongola. Kofongola ezala wana problème te. Eloko ozala na problème eza kosokola. Kelisi alingaka te kosokola suki na kopeigner. Donc voilà, naa na choix te, basuki na bango ebebi mpo fo nafongola mpe kiawa la, nafongola suki na bango. À tout à l'heure. Finish, finish. Donc wana naosokola kelisi ya suki, place oyo alingaka te tosala kosokola suki, nde eloko ayina kosala na vie na ye, kosokola suki na kopenye suki. Nakoma osokola kelisi ya suki na shampoo oyo ya normal, nakoma osalele oyo e nakoma osalela ye mpe condition na biso kaka ya normal, biso nyonso misato bafille tosalela yango. Donc voilà, c'est ça aussi. Avant ke nasala, nakopenye d'abord suki. Nayebi ke awa vraiment bitumba bisika ezobanda nga yango oyo. Mama is never hurting. I put water. Alingaka te kopenye suki, c'est fini. E eloko na kosala, na kotya shampoing. Yes, mama. Yes, we put that later. Let's wash your hair first, okay? Okay, mama, well done. Nazozela te Yawe, bato bayebisanga nga moko nayebi makambo Yesu asalelanga. Ah, namona ngai moko, namona makambo Yesu asalelanga ngai moko, nayebi, nayebi ngai moko, nayebi makambo Yesu asalelanga. Yep, Bobby. Yes, princess. Look pretty. Nice hair. Beautiful hair. Hey, beautiful. Donc voilà, balebe damo, nasisi kosokola Kelisia e nalatisi ye mpe naye kosala sikoyo na chese suki. Nakoma mingi kochese suki na ye parce que nalinga te kokata yango comme ça. So naosala na afro, akoma kolela pasi. No oyebi kaka Kelisia alinga même pas ke soki ozopenye suki bien, soki ozosimba suki na ye. Donc nakoma kosala kino na chese yango, esala ata mwa lisse mokie mpona ezalanga facile ntango ozaki nazotrace e ntango ozaki nazokanga, ekozala ngai facile. Donc voilà, wana nakaboli suki na ngai deux parties comme bomoniki, natie leave in conditioner. Donc après wana nde nakoya sikoyo kochese suki na ngai. Comme bomonaki, alingi même pas ke nasimba suki na ye. Donc koleleki ezongi kaka nde bozomona, me naa na choix te, il faut nasala, mpo so osali te, suki etikali sali te. Soki olandiki bobibo nyonso akeli osalela biso, suki na etikali sali te. Elongolanga na libulu, epesanga ntina na miso ya bato, nalobi ye namona bolamu yo osalela libota na ngai ye, Nzambe yo osalela ngai. Ah, yes, ah, yes, ah, yes, ah, yes. E wana ka bomoni ke suki na ngai ekomi sikoyo lisse, ekomi nga facile na kotrace. Après wana nakotia sikoyo huile, naopakola huile na katikati ya na se ya suki, na se ya motu, so nakoki koloba bongo. Donc nde place nazotrace e napakoli huile, na trace e napakoli huile. Donc voilà, mpo esala te ke suki ya mwana ezala ya kokauka. Après wana nto nasilisi na masi suki na ye e nakokabola yango en deux pour ke nabenda ye nwani. Na otika yango kaka boye te, na otia ye de nwani e aire moko nakoluka ke nasala ye suki. Nasala ye suki lelo te, lokola nafongoli ye suki lelo, nalukaka toujours napemisa ye suki ata 2 jours avant ke nasimba ye encore motu. Donc nasala encore suki, napemisa ye motu, après 2 jours nde nasali ye suki mpo esalemi ngai te ezala trop te. Ok, donc voilà, balebe dans vlog na biso ekomi na suka. J'espère ke bo aime. Kobosana te kozala abonné na La Rose Show, ozala abonné, aime vidéo, ekosala ngai bien makasi. Ko bozomona Kelisi, ata kutu kokanga kaka. Kotia kaka mwa nwani wana Kelicia azolela, alingi meme pas ke nasimba mutu na ye. Oh mama, tika mutu na ngai nakende, tika mutu mama. Avant kende, ezala nakanga ata de nwani mpo ezala nga facile. Ntango na kosala suki oyo na 2 jours, ezala nga facile. Eh, Kelicia alingi te. Tande mpa otala kamera yango, amoniki asilisi. So beautiful, suki ne vraiment ekoli. Botala nde suki ekoli, suki ne ekoli mpe suki ne ezalaka vraiment misuni ntina se. Anyway, ba les belles dames, suki na bino awa. Merci beaucoup, zala abonné, bisous, bye.